mbote na bino nyonso bandeko bino muto mesana kolandanga depuis longtemps. Nauti kotala ba video presque nyonso oyo yandeko Nicole Kanda Muzinga. Na landi nyonso o batu balobi na oye muka lobi. Bandeko thème ya message oyo yango oyo. Est-ce que famille to Chantal États-Unis bamona mimi est-ce que bakoki ko porter plainte contre Nicole Kanda Muzinga? Est-ce que un chrétien ou une chrétienne a occupé ko porter plainte tangu mbeba izali bande ko to kota na makomi to tala soki mwana na yo ya mineur ba violer avec brutalité? Est-ce qu'on peut porter plainte? Nous connaissons chrétiens. Soki mo yibe ina ko yiba na ndaku na yo. Est-ce qu'on peut porter plainte? Soki bo sala accident et il y a délit de fuite, vous avez criminalisé. Mais aujourd'hui, quand même matricule na ye. Est-ce qu'on peut porter plainte le clos chrétien? Ce qui m'a bêti moi na yo, toi bêti femme na yo, il y a des blessures corporelles. Est-ce que attaque chrétien, on peut porter plainte ou bien olimbisa ye? Ce qui m'a escroqué yo, neti mama oyo, na lingito porter plainte pour escroquerie. Escroquerie à mon nez na kati ya mama oyo. Prophétesse Salukuta. Est-ce que tu peux porter plainte, tu peux porter plainte? Parce que Bible lobby il faut pardonner. Alors na l'église nyonso bate aka okoki ko porter plainte te. Chrétien a ko porter plainte te. Nazana baka ebelewa. Ya ba mama mususu basali ba mabe mais batika ka nyona ko porter plainte te parce que l'église batia ka bango ko porter plainte te. Voilà. Alors yangwana lelo yo ngana ye na tunabino, est-ce que tokoki ko porter plainte? To famille wana est-ce que vous pouvez porter plainte? Bible, on peut savoir ma réponse. Mais pendant que de musikate, maman oyo Nicole, a outé ko belanga, a-t-il un message? Mais message yango, na koyo kusamino ka muke bandeli. Po toyo ka babuzo ba mususu wana te. Tokoyoka nini ya lingaki? Ponga na bibisa ki video moko boye na pesa ki ba verset na tuna ki azo sala musala oyo attaque ki. Parce que Jésus-Christ n'a pas recruté les femmes pour prêcher ni pour délivrer. Et en plus ministère de la femme est raté. Alors makamoya zo sala azu yango wapi. Alors bokoyoka oya lobinanga. Jacques Dinabanza, bonjour. Notre benga yo na appel normal mais na moni lobinanga nazo bengo na ba air yo oza ya kolala oza ko se reposer. Olobinanga nazo benga yo fali na komelo message et bongo na benga yo bongo to solo la na pesa yo rendez-vous. Mais na sise non ko lobate na moni okatinga i téléphone. Bon likambute nzamba zo lokumu. Papa Dinabanza, na pesa na nous merci. Merci vraiment na musala ozo sala nzambe za malamu mingi. Mais na koloba no boy papa, musala nzambe nga na yebi na tango ya kala. Mais isa pe na kati ya Bible, Bible lobi boy. Soki oyoki likambo mutu, avant yo banda koloba si mutu wana ebongi obenga temo mususu za la pembeni.
Ce qui vous le dit, comme Moutongo, yo quitté beaucoup de 2 personnes, 3 personnes. Ce qui vous le dit, beaucoup de gens, les bossons et tonga ensemble. Papa na kolobano boye, Moussa et Nzambe ya solo, ayoka kamato ini balé. Oyoki koto, yoki koto. Comment vous savez la voilà. appel normal? Alors, merci. Na bandi bandeko obarandanga. Bayebi ke pananga est interdit ya ko benga avant 14h. Même ba fidèle nanga, ba brebis à Jésus-Christ, ba benga nga vraiment pas avant 14h juste. Obarandanga ba cinéma pananga. Sauf cas d'urgence. Ba komaka toujours. Parce que dans musala moko ba o bayebi nga na leka mikolo nyonso na YouTube te nde bomona ka ba ifonge na ba mususu. Na leka mikolo nyonso te parce que naza trop pris. Ndenge nazolo baboye ba o bayebi ke nazaki na libanda ya France nazongaki hier. Alors na profitaki déjà kotala ma biloko ya maman Nicole et nalobaki na yepe bien. Oyo tindelinga na ko répondre yo par téléphone soit na réseaux sociaux ba jo soit comprendre ni nga na répondre yo. Maman Nicole na moni neti okozala vi makambo yo eleke pa na yo na ndenge otindelinga audio na moni ke oza pa na problème na mutu. Problème na mutu ya mona zo me matina ba escroquerie. Mais Maman Nicole, nani ayoki yote monde entier? Nani ayoki Maman Chantal te monde entier? Nani ayoki Maman Mimi te monde entier? Est-ce que tozaki na besoin sur koyoka yo? Yo lingi ko apprendre nga makambo nzambe. Ndenge marchaka. Olobelinga eloko eza na Bible motie verset putain. Soko ba yo Bible faut tchaka verset. Pour na bateau bazali lo bateau ba mona verset yote. Donc na moni vraiment que ça na problème mutu. C'est grave. Yo oleki o confirmer que o kanga ki ba téléphone na botu et que yango yo nazako panza yango. Entre temps o kosa ki police ke yo na bana yo que ozom sila ki déjà ba téléphone na eza na yote. Et na réseaux sociaux ozom la ki ba téléphone yango yo nazako panza yango. Donc on reconnaître ma BO ya yo. Ngana bengo polo wana siko quoi? Parce que nyoso yo lebisa yoki yango. Chantal na yisela yoki yango. Nani Mimi na sina yoki. Na nzela ya maman la danoise. Bon, si on a benga yo po expliquer nga quoi, des mensonges bien quoi. Maman, moi na Nzambe soki a kepa ya c'est en Christ ou bien frère en Christ. Soki a luki musala na Nzambe po azwa kimia. Po azwa lobiko. Ezate ke po obengi silaye ba police. Yo musala na Nzambe ozoki no bengi la mwana Nzambe police quel que soit les problèmes au bengi les police. Et là on ne kanga ki yo po ovani saye même jour moko en attendant famille na ye o bazana nzela ba ko zoye. Quel cœur ozana mutema ndenge nini? O komi na niveau ya ko botola ye ba téléphone mutava na États-Unis souci nous a une bit na yo elaki nini akufa o bomaye yo bima yaka na gare du Nord tika mboka na wana fourmi yaka na gare du Nord tika téléphone na ndako okomona kelo mozangi yo bo siko mutava aux États-Unis ayibi mutude na France o kanye bi on se mbale o kosika kanga ki ba photo ya le bulumbo tout ça sont des mensonges. Son qui est Nzambe, ye aye a abusé, a kangyo ba photo, tout ça. Maintenant, bibi na téléphone, c'est pas un problème. Zoyango, moi na yo yebi, ozo kumisa yebi portable, bo supprimer ngo, bo effacer nyo sili. Ozo portable, ozo silié, ozeli siko yo batba yo zoye a kende sili. C'est comme ça que Moussa Nzambe a quoi agir. Et yo zo bibi sena ndako avec brutalité, yako boa kabino na yo na ban na ye, on dirait yebiete. Ou on gagne la police. Qu'on divise bateau, divise banda États-Unis, yena banana ye, on divise yena bakamara naye, a bloqué batunyo so parce que y a bit ya salima be, motema ya ndoki. Alors, tant au monique, on utilise, ok, au sombi si voiture. Est-ce que ma voiture le bien?
Makama voiture, est-ce que le bien? Oko sombi si voiture pas maraba na yo. Donc on dit que zoye moi na musala. Alors, nakimo yibi na yo parce que mo yibi, ozu voiture wana oke ko teka yango entre 1500, 1300, 1500. Oye okosi ki na teki yo na 200. Le ko les mbongo na ye, il faut zo mbongo tekeli ozongisila ye. De toute façon, avant de teka ngo nga ozoye boke na ye bo teki ensemble. Okena teka ngo yo mo pourquoi? Mo yibi. Okena teka ngo yo mo pourquoi? Bokena ko somba ngo bino na ye. Okena teka ngo yo mo pourquoi? Alors, tant au monde que teki voiture na ye, pour se débarrasser na ye, allez. Au kangien doki, au botu li bloko na ye, o akangio photo, o asali boye, bima. Yo kani soli ke batu nyoso mayele. Yo kani soli ke batu nyoso mayele. Et en plus, au bengi les police. Mutu oya banoti nyo bambongo banda États-Unis. Aye, apisa soki 1600 combien. Ozo bengi les souka nango poli. Mais maman, na mona bandoki ya mita mabe. Mais mo tema oya yo, eza mabe ya koleka. Ba mama nyonso o balandaki Chantal les États-Unis. Ba mama nyonso au monde entier. Ba condamné ata maman ko lingi yo te. Landa ba kobater. Na baluba, bango ba condamné yo. Baluba mtu akote la batona tribaliste, mais ba condamné yo. Tala intervention na yo et pas ya Papi Gene. Les commentaires sont désactivés. Pourquoi désactiver les commentaires? Pourquoi désactiver les commentaires? Parce que batozo finga yo. Monde ati bazo finga yo. Moyibi. Monde ati soko tangi kuna bazo ndoki. Ngaite bango tu bazo bengo ndoki. Mama ndoki, prophétesse ndoki. Tanga kino tanga ba commentaire. Alors, siko ngai na benga yo, j'ai un esprit de discernement po yo lo banangani. Po yo o lo banangani nini? Po lo banangani siko nini? Alors bandeko, avant to tanga na Romain 13 3 tina 5 totana le kuta mama oyo. Boko yoka des versions hein, boyoka des versions boyoka on a bouquet bignons. Boyoka papa dina banza abengana ki mimi pourquoi? Boyoka ya liboso, boyoka ya mibale. Voilà. C'est ça que moi j'ai répété, mais papa tu n'avances. Mais pourquoi vous jugez Ngaï? Maman sortait, c'est une sorcière. Maman, mais elle était sorcière, papa. Maman, il y a un ensemble de l'église, papa. Boyoka oyo, boyoka oyo. Alors, maman, il y a qui m'a église, papa, tu n'avances. Parce que papa, il fait c'est église, c'est un bon. Il y a un bon église, c'est église, papa, tu n'avances. Papa, la vie, maman, il met le vie. Eh, au sein de ça, on a boy. Comment on a beaucoup de Congolais en Gambou, voilà. Alors, naïbité, si vous comprendre. Il y a liboso à l'obi, babengana l'église à papa dina banza, pour na mbongo, il y a 15 poissons babis, si babis tout loué babis. Il y a mis balé à l'obi, babengana qui est kuna, pour te boyer qu'on peut ça 15, il y a mbongo. Bon, on bien, bon, on bien. Bon, on a degré à ma songe à maman oyo. Deg, ngamu tu tchenga onkate, isa batu tu atinde linga on, tchenga onkate, batu tu atinde linga on. Eh maminge, esa mawa. Makamuna bino kokotsa batu, oyo bazana kata makamuna te, pourquoi? Nous kotsa nga kombo na makamuna batu. Papa na ebi ete, mimi na mona ete atana miso. Bandi ba ebi mimi ko tutela na vina bango. Na kotsa so makamuna. Bandeko totanga na Romain 13. Romain 13, to banda wapi, to banda tala 3. Bande kubola na boke binyos. Romain 13, verset 3, tina 5. Ce n'est pas pour une bonne action, c'est pour une mauvaise, que les magistrats sont à redouter. Veux-tu ne pas craindre l'autorité? Fais le bien, et tu auras son approbation. Donc il y en a 4. Le magistrat est serviteur de Dieu pour ton bien. Le magistrat est serviteur de Dieu pour ton bien. Et oyo, il y a verbe être. On a précisé, hein? Et oyo, il y a verbe être. Mais si tu fais le mal, crains
car ce n'est pas en vain qu'il porte l'épée. Étant serviteur de Dieu, pour exercer la vengeance et punir celui qui fait le mal. Tout ça dans la Bible, hein? 5. Il est donc nécessaire d'être soumis non seulement par crainte de la punition, mais encore par motif de conscience. Ici, Paul s'adresse aux chrétiens. Paul s'adresse aux chrétiens. Cela veut dire que chrétien a connu de porter plainte. Donc, Baye va bêter ma chèque ka à Boukani, à Djoki, à quoi porter plainte. Ça, c'est quelle sorte d'enseignement? Quelle sorte de prédication? Donc, famille, Nani, il y a Chantal, États-Unis, bah, a droit à porter plainte. Même Ngai, n'a droit à somba makamboyo, na porter plainte. Zena Alexabino, document mon nazanango. Maman Nicole, au moni livre oyo, n'importe so otala bien. Et ça, journal officiel. Cela veut dire que journal officiel, il y a le 2 août 2008. Sokotali, et pas y bâtir ni cadré aux jaunes. Sokotali a bien, au monde en combo dans Gezawana. Donc, ce qui est journal officiel, il y a les 2 numéro 140. Il y a le 2 août 2008. Au monde comme on a na livre Oyo ya France. Bazo reconnaître nga en tant que pasteur. Bazo reconnaître nga. Donc, nazana droit lukola yo oye ko bebisa christianisme batu babani ko lobela l'église babani ko lobela on a mabe à cause na yo ngai na ko porter plainte. Nazana ndako awa nazana chambre haute. Ba malade ba ya pe olala. C'est-à-dire ceux qui malade a koufi na ko banga te parce que nazana reconnu. Dans l'action livre, il y a français. Commissariat, il y a un bon afandi. Aébike, pasteur Dina Banza, Azargatel place Bouye, Dozanaye. Coupananate, hein? Nazaret bilote bossa musala nzambe, samikanda. Baye biote tout mutoyo kufaranda kunayo bakangio. Et ngaza musala nzambe. Nazana batu mususu mona kiminda kunayo zoko kolala te kolala wa na PCP chambre wana. Mais mutuna kufate. Mais si on peut akufi, bon qui n'a pas été. Parce que bah yebi na oise c'est musala wana. Ba on examen, ba mona ki na bomiete. Donc keba mama nani Nicole nazo kebisa yo, soki na mono so continuer koloba, na ko porter plainte parce que na kangi ba vidéo nyonso na kangi na bomio quelque part. Donc soki on continue koloba, au lieu tous de la famille wana. Je prends ma voiture, tikuna balamoko. De toute façon les atina ont décidé de déplacer. Les atina ont décidé de déplacer par téléphone. Par téléphone. Bah mon la police oyo ba kana ndako na yo, oyo kosaka bango ke ozana ba portable été. Alors que na réseaux sociaux, on lexi ba portable. Na kanyango nyonso, na ndenge mwana na yo. Toi tu es en train de traumatiser tes propres enfants. Na makaba sorcellerie. Ozana mwana na yo bima koloba que papa na ye apesa kindoki. Soki na kena na police, na longo kuna na kena na assistance sociale, ba ko boto lobana. Kosaka na te hein? Na banzo zo mona bien na mona mkete. Kosaka na te. So na telemilio ti ba ko zwayo. Keba. Soki nga na telemilio ti ba ko zwayo. Je vais me présenter na musalo na salaka. Mais c'est pas possible ça. Ok, pourquoi on n'est pas limité? On n'a pas limité. Sataniste il fongue. Pourquoi le belioté yem ta azalaka mutari bosso ko le makaba le belioté pourquoi? Parce que ba kabola ki 150 opesa ki bango. Na opesa bango l'air nyonso. Wa mutema be ya mabe bandanga na botama. Omoni aje na zango banda na botama na omoni mwasi ya mutema beneti yote. Olongoli kuna aina ndako na yo. Azaki na bien aller retour. Tango mona iko zoko kwa makamute. Pourquoi je me s'inquiéter? Parce qu'il y a bien les retours. Aux élus bien ici là, au moment où nous commençons à EDF,
obana ko msaki na ba pôle d'emploi yo moko banda oyana no salate ozoki lo lukule musala pas ça ngoni yana ki mama danoise la landa qui intervention mama danoise elle a bien parlé aye awa pa ko lukanza aya ko sala nzambe ne États-Unis ba ko sala nzambe te ne États-Unis ba ko sala nzambe te. Alors message au nyon sonné les message ni nzambe atalisi seulement batu na monde entier que ye a recruta basité acha basi na makamuna yete hein Jésus-Christ mibali tout obaki na basi abengana ibon mibali tout ko obaki na basi abengana bango basala makamanza na mwasite sauf Pierre atkeka Pierre les restes dehors à garder les célibataires. Pourquoi? Na côté ya yango. Ya nous sommes besoin de l'endroit matin pas passer besoin de 6 4 5. Ba mon mo tout. Et la plupart de pasteurs besoin de violer, ce sont des pasteurs mariés. Mariés. Parce que besoin dans ma comité. Pourquoi passer dans Nzambe c'est que ba na basité? Pourquoi? Nous koyeba et pour nani ba na basité. Femme, moi, si ça être imprévisible, hein? Je dis bien imprévisible. Beaucoup ça bien qu'à minute pour que vous pas ma changer. Alors, non, ma Nzambe aussi matin. Tala matin na bango, tala matin na bango, tala matin na nga. Soko ngoye banga. Luko tala matin na nga. Mais soko ngo sanga be mission. Qui n'est pas élu mais bossa langa. Ngana ozongo la bino même 10 na osala. Même 10 na osala. Qui n'est pas ça langa. Na impete so bossa langa ni parce que base basala ya kosakana te mais simba te na gagna basala nga be mission ya elimi wana hein mais et simba te ngam to gagner parce que ngai okoko ngate parce que mutu oyo etoni na liloba so ngi o reprendre nga luka liloba o reprendre nga ezama wa alors bandeko na yebsibino ke mama oyo tozana ba démarche alobaki ye akino porter plainte Pondenge maman na sali, maman lukuta. Ti le loto zomo na ta zongi a porter plainte. Soki yo ko porter plainte, yemi sabi so ko porter plainte. Comme ça, ngai na kuluka bati toke, ngape na koti lika mwale tokei. Na kena ba preuve nyo songa sana yango. Bongo omona ndenge ko sukela yo. Mosala nzambe prophétesse a lukuta. Jésus dit ça traitant la prophétesse ni. Tu veux me parler de Déborah salani. Déborah sala ba délivrance. Déborah ba notre prêcher ma parole. Asala ba délivrance. Il était juge, Asel Moussala juge 40 ans. À part Moussala Moussou Yakoyemba. Yakoyemba. Neti nani Marie, la sœur à Moïse. C'est pareil. Yo continue la délivrance. Délivrance. Zela, to lukano le omoko awa. To chame me amuke na yango. Comme ça, to. Ministère là-bas, c'est le ministère sur la repentance et sur la sanctification. Donc, Jésus-Christ est homme à Bible la Kinga, a dit qu'il ange dans un nangai, ange le bagi nangai, n'a été battu sur la repentance et la sanctification. Après ce qui est le premier verset, n'attend dans Mukandana, Jean 3,16. Au moni Moïbi, hein? Au moni Moïbi, ministère de la repentance, c'est raté. Quand on parle de la repentance, cela veut dire on parle aussi de la délivrance. Or, ministère de la délivrance est raté. Ministère de la délivrance est un 4e ministère. Mais ministère de la délivrance comme tel est raté. N'est-ce pas ministère nangai? Na 4e ministère nangai de délivrance est allé. Voilà. Mais ministère tout court, il y a nini, il est raté bien quoi. Et puis, bah, tout naïe, bah, ben naïe prophétesse. Aïe, mais prophétesse, là, comment on va y ah, Nzambe la gaye, mais bino ba congolaise. Pourquoi vous avez boyé? Parce que bolingi li lobate. Bon ni pasteur au thème malobaki to bolingi te bozo ko luka ba miracle. Chantal, Dieu l'a puni. Nzambe la kisie. Et puis a aidé. Parce que azala pasteur na ce ici, ana pasteur na Lubumbashi, ana pasteur na Kinshasa, ana pasteur na États-Unis, mais finalement pourquoi son pasteur est belé? Parce que yé alingi le bate. Azo lukani ba pasteur makasi, oyo basa esclave na ye, basa la ye. Ya ona na kweya na mama oyo. Ya mawa. Bandeko, ezapela mawa. Mama Nicole tika ko escroquer bato ya, escroquerie na yo, faut mettre mo fin.
soki o continue nango ozana problème nanga nazo biso clair qui escroquerie na yo suki sa yango oza prophétesse te yo oyaki pa ya limia na kama ki sorcellerie pa ya moninga na yo pa ya nkai kama sorcellerie mais yo yena makaba sorcellerie tu habitais avec un homme des hommes sorciers. Cela veut dire que la transmission et la démon est salamang na nzoto. Donc yo il fallait nous délivrance na yo mais yo ba ko délivrer oté. Yo ba ko délivrer oté. Okokufa na yango ba ko délivrer oté. Même so clair ba ko délivrer oté. Et banana yo ça m'étonnerait aussi bon besoin de délivrance lié à la sorcellerie, ça m'étonnerait. Je te parle l'attaque pasteur. Voilà que dans musique ba vrai serviteur nasi partout dans le monde ba dans l'émission oyo ba au monde ba mazo beza vérité. Mutu nyonso o aza musala nzambe aza na histoire na nzambe. Ngana aza na histoire na nzambe et puis na eu expérience na nzambe. Parce que ngaka na muna kinzambe na chambre nanga na ba ange et soka ki wana te. Nzamba bandi kwa ko bimisa. Mais na bia yo ozana bandoki na ndako. Ozana bandoki na ndako. Nzoto na weza ya ko pola na milimo mabe. Nzamba osani kuna. Mais nzamba osani kuna. Soko zina molimo santo. Mwana wana yaki pa na yo alinga osala pa no 3 jours, 4 jours, une semaine azongi. Mais soko lembani délivrance wana yo bandi ko banga ye soit disant ndoki. Yo prophétesse bandi ko banga ye mais parce que ça molimo santo te. Ngabanga ndoki te. Oh, mais ngabanga ndoki te. Ngabanga ndoki mtu akima anga. Ngabanga ba kote. Mais eza mawa mingi hein. Vraiment nazo lukani ni moko ya mawa okoki ko délivrer mutu te obenga ki ko escroquer okoso mise voiture ba bana na classe mais oza mutema beyo hein atiki bana ye kuna po bana na classe yozo lamba bana ba ndoki bazolia mais ye bana na ye ba kolia na ba ngote mutema be mutema mbindo. Est-ce qu'il faut mutualo bana biso ko na sorcellerie? Il faut mutualo bana biso ngo donc c'est ça. Bandeko un vrai mosala nzambe ba oba yebinga banda 2015 wana mona ba video nanga na benga mutu ndoki te so moni na video nanga na ba ina mutu ndoki ngam to lobi na yango tinanga video wana parce que na ay des apôtres Pierre asa ko pekisa ko benga mutu ndoki. Alors un serviteur de Dieu a ko bimate une servante a ko bimate na réseaux sociaux abana ko ganga ke mama ona ba ngonso basa bandoki ndenge maliaka misunya bato non ça sont des makaba mzoba au mwana mwasi azoba akolo ba ngote jamais ko le babilo kwa ngona ngai na tali ba video na ye ko remarquer que alimia ayambaka bato misala mabe neti oyo na lobia oyo nana amone ngote kaza bato misala mabe ayambaka ba sataniste ifonge tala ba dasa ba mama kalanga tala nyoso ya mbakuna omona bato bazala sorcellerie bato basala ba témoignage de sorcellerie ya mona lima ayambaka pe alima sali la publicité pour oya kuma pasteur akuma prophète hein voilà donc eza passé hein bandeko eza passé na tchaki logo mo awa mais tout le monde a susté alors bandeko nazala mo verset biblique mo na ngai na pesa ye Nanya natangila ye d'ayebite tout à l'heure Jean 17 sur Babylone. Jean 17 18. Donc Jean 17 18 dans le béni. Voilà. Comme tu m'as envoyé dans le monde, je les ai aussi envoyés dans le monde. Ça c'est Jésus qui te parle. Atinda mibali, atinda basite. Atinda mibali, hein? Jean 16, verset 18. Comme tu m'as envoyé dans le monde, je les ai aussi envoyés dans le monde. Neko, alobili mibali, alobili basite.
Total na Jean 16 33. Il y a on a prêché lobby. Yoka awa. Jean 16 33. Je vous ai dit ces choses afin que vous ayez la paix à moi. Vous aurez des tribulations dans le monde, mais prenez courage, j'ai vécu le monde. Il s'adressait aux hommes. Alors, il y a pas si na mukilioyo. Neko, pas si oya zoloba awa. Moi, c'est quoi qu'on a voté. Et ça passe sur Mibali Barumona. Mais bah, c'était moi, c'est quoi qu'on a voté. À ça, on s'adressait toujours à Mibali. À ça, on va jamais à moi si. Je sais que ça traité qui jamais à Bassi. N'a pas comme Nzambi. N'a le bien à ma Nzambi. Dieu a traité nani même dans l'Ancien Testament, Makabanzambe. Allez, quelle mission boy? Tangangaye. Nzambe aya ko lobela yo. La kisabiso mosale ya Nzambe ya mwasi oyo na Nouveau Testament, Nzambe alobaki na pour Makabanzambe azate. Donc oyo so no zo na sorcellerie. Voilà. Ozo zo na sorcellerie na monde de ténèbres, na monde na ministère de biso ezate. Alors, Tokotanga 28, Matthieu 28, les deux derniers versets bibliques. Alors, Totanga na Matthieu 28, 19 à 20. Toyoka. Allez, faites de toutes les nations des disciples, les baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Et enseignez-leur à observer tout ce que je vous ai prescrit. Et voici, je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. Il parlait aux hommes. Il parlait aux hommes. Azul balabasité? Azul balabasité, awawa. Jamais Azul balabasi. Azul balabasi toujours na mibali. Ce n'est pas moi qui vous a choisi. Azul balabasi Hitler nyonso na mibali. Azul balabasi jamais na basi. Voilà. Donc, nani na yoke lo mo lobi awa eza la Marc 3 23. Mais yo pesi kutu verset ngote. Fais la Marc 3 23. Yo kutu pesi verset ngote. Mais voilà vraiment ça pour na yo mama. Voilà. Marc 3 23. Jésus les appela et leur dit sous forme de parabole. Comment Satan peut-il chasser Satan? Mais yamwana yo lembani. Yo zana milimo ambindo. Ya yepa na yo azana milimo ambindo. Mais yo ko benga na ngondeni ni. Mais yo ko benga na ngondeni parce que yo mko za mutabili ambindo. Mutu ako benga na biloko na kaka mutu azana mulimo sana. Voilà, et condamné yo verset. Ya no baki ba verset so zo kozwa oyebi no ba sens na ngote. Bien que ochaki verset ngote, mais olobeli yango ezana Marc 3 23. Oui, si je ne me trompe pas. Voilà, et c'est la Marc 3, 23. Comment Satan peut-il chasser Satan? Comment un sorcier, une sorcière peut-il chasser des démons? Mais pratiquement possible. Il y a un obimine échec, molimo santo zate, oza minimo ambindo, oko chasser minimo te, obana lukile ba problème à lukuta. Moibi. Merci.